Papa na lola nzambe kolo na bikamwa na ye pai na yo lisusu komikiti sankolo. Nazali nani papa ebele bakufi na tongo na lelo bateyaka koleka ngai. Menga na zakati na esika oyo nzambe na mimona mutu pamba kasi yo mata. Yawe nyose kouta na munoko na nga nzambe pambola kasi kwe isate. Nguya nyose zali ayote nkole kweya na kombo na Yesu dispose motema ya moko na muninga pe motema na ngai. Na kombo na Yesu nde na bonde liboy. Amen. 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 Toza na mukanda ya de Samuel. Mukanda ya de Samuel 21. À partir du verset 1, tu n'as dit. De Samuel 21, verset 1 à 10. Nazotanga makomi. Alléluia, ba mama. Toye bien, ok, mama Magi, a outi kote yabiso déjà, l'ité yaliboso. Lite ya liboso etali sibiso mabota na biso ndenge nini tokoki kozala comportement ya mabota pasi ya mabota pe kosenga mawana nzambe nzambe ayeba kokambola biso bien aimé mabe efuta kaka mabe malamu efuta kaka malamu muto azali kosala malamu azwaka malamu muto azali kosala mabe azwaka pe mabe mama magia uti kotali sabiso ndenge nini tokoyuko bondela kapona kwa nkadre ba generation na biso na nzela ya nsambe na yango lelo toyuki lisolo ya Saul temi na biso ya lelo ezali mabe ya Saul na amana tokolobela batu mibale Bikolo mibale na katina esika oyo. Batu oyo mibale ba papa ba irresponsable. Ezalaki ba papa ya mitema mabe. Ba papa oyo balingaka baninga te. Ba papa oyo babomaka baninga. Ba papa oyo bazali kopesa pe baninga poison. Tozali komona lelo poison ezali ko sirikile. Tango mususu mutu wana. Boliaka bomelaka me abongisi liyo poazo po na abomayo. Tango mususu basali na nzambe bango na bango, basali kopesa na poazo. Musali na nzambe abomi pe muninga na ye musali na nzambe. Po na nini krenti na nzambe ezali kati na bisote. Awa tozali komona histoire ya Saul. Makomi ezali koloba, etumbu oye kutami kati na lisanga oyo ebengami etumbu ya Saulu na libota na ye. Wana David akomaki mokonzi na mboka Israel. David abandaki kosala. Tango David abandi kosala nzala makasi ekotaki. Tango nzala makasi ekotaki, David afukamaki. David abondelaki nzambe. David atunaki nzambe. Pona nini na libota na Israel nzala makasi ekoti. Yawe apesaki ye réponse. Nzala ekoti pona nini? Pona etumbu ya David. Pardon. Pona etumbu ya Saul. Bien aimé ba parents. Bien aimé ba mama. Pona to crucifié bana na biso te. Pona biso to kababana na biso na ba unité. Esengeli toza la keba, esengeli toza la vrema na bukebi, to tambo la malamu na se ya moi oi. Pwete mabe efuta makaka na se ya moi, malamu pe efuta makaka na se ya moi. Eko zara malamu yo oyo, ozala kanabe nemi partu obongisa. Yo oyo yebi kengana zana bana, kotiki la bana na yo eritaji ya koyina batute, kotiki la bana na yo eritaji ya kindokite, kotiki la bana na yo eritaji ya mabe songo mpakalate. Petango yo zaliko vivre na se ya moi oyo esengeli vemo zala emble esika nyonso yo koleka basepela kana yo mutu nyonso soki amoni yo azwa kimia ezala teke mutu soki amoni yo zaliko ya mutu wana akimi yo eko zala mabe makasi bien aimé. Aleluya. Biblia lobi na biso na mukanda ya Rome 7:11 ke mabe ekote kibele pona mutu moko. Na Rome 7:13 Biblia lobi pona Adam nde lisumu ekotaka. Pona Adam bien aimé, lisumu ekotaka. Na Rome 6
Na Romains 5, 12, Bible lobi pona kaka Adam, ndeli sumu ekota kipona mutu se moko. Lelo yonanga ito vivaka na masumu. Lelo yonanga to tambo la kanali wa. Lelo yonanga atato sambere, atato jene, atato priye. Eloko babenge lisumu ezala kakati na biso. Pwete makomina nzambe zaliko loba, aleluya. Neklejaksi 7, na verse 20, ke mutu moko tena se ya moi oyo, azangi lisumu. Aleluya. Pwete makomina zaliko loba, ada yende mutu babengi ada ya masumu, me Jesus Christ babengi ye mutu na masumu te. Ayaki, aliaki na bayekoli, atambola ki asala ki makambu nyonso, mena mulongo ya batu ya masumu, mwana na nzambe azala ki tujuru lisekwa. Aleluya. Bien aimé, natango yo zali ko sala mabe ko kanisa teke lobi tango yo ko kufa ko mema bana. Mabe na yo wana nyonso yo zali ko sala lobi tango yo ko kufa, bana nde bakotika la ko subira na mabe na yo nyonso wana. Awa wa Saula kufa ki amemaki bana te. Me atika ki liwa nakati alibota na ye. Ole atika bomoi. Me Saula atika ki liwa nakati abomoi na ye. Tango ya Rua David bien aimé. Rua David tango yaki kokuta mabe wana. Apre 3 ans la makasi ndenge ekotaki. Apusani. Ake iko kotuna sikoyo. Ndenge nzamba lobaki na yeke. Lisumu ya Saule. Abomaki bagabonite. Esengele ki Rua David. Akende na bagabone. Akende kotuna bangoke. Afuta bango nini. Ezana makambu mususu bien aimé. Okokiko luka mbongo ke noko pesa na mutu wana, mutu yo sali mabaya kozwa mbongo te. Example yobo mi mwana ya mutu, natango yobo mi mwana ya mutu, oyesi koyo na mbongo, ke mbongo wana oya kofuta, bien aimé, mbongo wana tango bakolia yango, mbongo wana ekosila, me mwana ya mutu, oyo niatina mutuka, akozonga te. Bango bakolia mbongo, bako bale mbongo, bako pedre mbongo wana, peba pedre mwana na bango. Na yango bien aimé, ezali na lisumu oyo nzamba limbisaka te bien aimé. Aleluya. Amen. Awa watozo mona, Saula tika kibana na ye na bayini. Anva bana sambo ya Saulu badiembi kabango. Saulu quelque part akufaka deja na bana na ye. Akufaka na bana mibale. Tango akufi na bana mibale, bana oyo batika laki bien aimé. Ezaka ka bana lisusu oyo bayaki koboma. Bien aimé, lelo tokomi komona, tozo mona likambo na mboka na biso Kongo, bakamati ba bebe bana, bakotisi kotisi bango na saki. Ngana banaki komprande te, eza bana ya bango moko, nzoka ndeza bana bazali kozwa na balabala, pona kwa mbale bango na kati ya basaki, bake na koteka bango. Bien aimé, eske bana wana bazoke na kokosa bango na saki, na zamba to na kati ya mboka. Petango bazali komema bango, bazali komema bango ndenge nini, oke ne kwe tufe molimo ya mutu. Aleluya. Amen. Batoyo Saula abomaki bien aimé bazala ki bezarieliti te. Bazala ki bezarieliti te men nzamba tinda ki Saula te pona boma bango. Ba Israeliti pe baloba ki teke baboma bango. Me Saulu na motema na ye ya mabe. Na ketu ya zala ki nango. Esengela ki kaka boma bato bazala ki ba innocent. Des fois, tu as négligé l'étranger. Bien aimé, et ça même, il y a un para et belé. Il y a un baba à l'étranger. Moi, je suis un étranger. Oui, na Bibli et l'Obama qui est un étranger. Mais il y a un étranger, moussousou, et ça. Eza recommandation nzambe a permettre libala wana esalama lobi lobi libala wana bakovanda na bango pe na kimia. Joseph na Egypte abalaki étranger. Étranger oyo bazoloba eza étranger me yonde mutu kokomisa ye mutu na yo bien aimé. Alléluia. Amen. Tango bali étranger ya mabe yonde mutu kobongisa ye. Quelque part, il faut comprendre que très bien, étranger azali nani. Étranger azali nani, peut moi na pays azali nani. Et loko photo yebakango bien.
Lelo eza ebele babala betranje, bazana bango bien. Lelo bagere wane zale na katia mabota na biso. Mwana keko mibuaka na mai, pona nini baboyi abala mubali ya lingi. Mwana keko miboma na poison, pona nini baboyi abala mubali ya lingi. Aleluya. Israël est là qui n'a pas sa koboma bangote. Ba monise ba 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 gabonet. Ba lobi na David ke biso tolingi koboma bezarieli tite na kanda. Bezarieli te basali biso elo kote. Me biso tolingi to bomande ba na kaka ya Saul. Bien aimé Bible lobi na Jérémie 17 verset 9 motema ya mutu ezama be makasi mutu motema sike bombama eza kamera kache mutamona kangwa zalite mutu ayeba kamisala ya motema azalite bobele nzambe mutu ayeba kayango kande bomisa kibana ya Saul bien aimé. Papa musala na yo libanda nini? Ozaliko viole bana ya bato, ozaliko boti sabango, ozaliko tika bango. Bien aimé, passe yebiko trape na présent, bien aimé. Passe yebiko trape mutu na présent. Lelo ko yuko sala likambo ya mabe, melobi na yo yebi angote nini oye koyela yo. Lelo oboti si mwana mwasi obua kisi ye, otiki ye bien eme, lobi vina ye komi yangala yangala, pona nini obua kaki mwana, pona nini obua kaki mwasi moko, obua ki oboti saka ye na pasi, otiki ye na balabala ndakwe zate, sika kolale zate, kopa kolele zalite. Aleluya. Amen. Na mukilio baparate ozali kolona nini? Pwete balobi mukolo ya kolona okokipe kobuka bien aimé. Na tango yo loni nguba na yo, quelque part tango kobuje, bako kabela yo nguba, oya yo nano ekolite, mepona bolamu na yo, ozwi deja oyo bazali kokabela yo, eta yo ozali kozela wana. Pwete na tango yo zoze la nguba na yo ekola, kolia pe ezawana, okolia kaka, okozanga pe muta kopesa yote, soki yo sala kamalamu. Tosali komona Mifibale azalaki mwana ya Jonathan. Mifibale azalaki mwana ya Jonathan. Nakati ya bana, bana ya Saul, Mifibale pa azalaki wana. Me David alobibo touche Mifibale te. Aleluya. Malamu ya Jonathan eganga kibalobi bo touche Mifibale te. Pona ve David a sala ki na Jonathan. Pona bolamu yo de Jonathan sala ki pona David. Alleluia. Roi David ya roi Saul. Alinga ki aboma David. Me David a sala ki sauve bien aimé. Na maboko kaka ya mwana ya ennemi na ye. Alleluia. Lelo ekomi mama makiesa soki aza ennemi na mama saka. Bana mama saka na bana mama kese bako sololate. Oh, ba mama tobongo la mite bako, kaka biso pe ba sielu na kata beglize. Tala nene to tena misaka mitambala, tolati pembe pembe. Bilamba ya pembe te mute kome mabiso ba nalola bien eme. Gloire. Batika ki Mifibale pona bolamu oyo Mifibale pona bolamu ya Jonathan oya salaki na David. Haleluya. Yango David alobaki na sala nini? Bagabonite balobike pesa biso bana sambo ya Saul. Mema komi ezali koloba na kati wana ezalaki pe na miki. Aleluya. Mwana ya David, mwana pardon, ezalaki pe na mispa, mwana mwasi makangu ya Saul. Makangu ya Saul wana abotaki pe bana mibale. Bana wana mibale pe babomaki bango. Bana mibale wana tango babomaki bango. Mispe, akena kiko vanda likolo ya libanga. Azwili puta bien eme, atandi likolo ya libanga. Avandela ki likolo ya libanga. Abanda kiko tala, azabanda mukolo. Haleluya. Banda mukolo ya kobuka mbuma bien eme. Azala kika kawana na simichere. Abanda kiko kengela bibembe ya bana na ye.
pona bandeke ba ya kolia yango te na moi na butu pona banyama ba ya kolia yango te kengela bano bazali na bo moi bien aimé meko kengela bano bakufite. Alléluia. Pweta tabale bango na bandeke bazaka ka ya kukufa. Atabale bango na banyama bazaka ka ya kukufa bien aimé. Papa lona malamu na se ya moi. Mama lona malamu na se ya moi. Omoni bana basi ya batu baza kitoko yo ketu. Omoni bana wana babala na bango yo ketu mama. Natangu yo zaliko ketuka. Yebaka yango. Batu libota ya batu ya mabe. Hallelujah. Deuteronome alobi yango. Je pense 8 to 7. Libota ya batu na mabe. Esuka kana 4e generation. Libota wo ya batu malamu. Ezaliko kendekino na mi. Milieme generation. Donc ali komona na mukanda ya Nehemi, Israele ekenaki kofuka mapona kosenga bolibisi ya masumu na oyo bakoko na biso basalaki. Alleluia. Jésus. Oyo za disponible afungula mukanda ya Esther. Tolingi tokota siko na histoire ya mana. Mutu ya mibale oya bomisi sakibana. Mutu ya mibale oya kufa kiye moko na guerre. Pe ba bomi ye nanko, ba bomi lisusu na bana na ye. Po na na guerre te pardon. Na guerre te amana akufa kipo. Asala ki Singapour na Mardoshe. Mardoshe azala ki Muyuda. Mardoshe na pasi ya Babylon. Ba ye na mboka ya Suze bien aimé. Na ba Yuda mususu. Metangwa komaki. Oyo babengi noko ya Esther. Tangwa komaki, asaproshaki, pembeni aleluya, ya musali zeskese mokonji, me amanai atelemaki. Amanai, makanisi moko na Saule. Amanai, bundoki moko na Saule. Amanai, assassin loko la Saule. Aleluya. Esther 9. Pardon, liboso na kopesa Esther 7 na verset 10. Esika mana ya tiaki singa na 25 metre oya linga kia diembilisa Mardoshe. Ole a diembilisa Mardoshe bien aimé. Ye mokwa mana imutu, ba diembika ki mokonzi zeskese. Apesi ya yanoke bo zwaye, bo diembika ye na nzete wana. Alléluia. A Esther 7 verset 10. Na Esther 8 verset 1. Balongola ki pete ya bokonzi oye zala ki na maboko ya manai. Bien aimé tango bonde laka. Soko moni pase koti na kati ya libota. Zale koti kati na libota. Ko zanga nyoso bana bazali ko sale zali ko simba te. Banda ko rache. Banda ko rache. Banda ko buko botola oyo mana ayiba. Banda ko botola oyo satana ayiba. Ozongisa yango na poshi na yo. Awa mokonzi zeskese. Apesa ki mitindi. Bazwa pete ya amana pona ba latisa yango Mardoshe na musapina ye. Bapesa ki mitindo bazwa sutane oye zalaki na nzoto. Hallelujah ya amana ye ba latisa yango Mardoshe. Pwete amana azalaki na sima ya mokonzi zerkese bien aimé na boka Zuz. Hallelujah. Gloire. Bien aimé ba Yuda ba revendikaki wana Esther akomi mama mokonzi. Ba Yuda ba revendikaki na pasi ya mana ya pesa kibango. Ba uti na Babilone na pasi. Ba ye na mboka ya Zuzi lisusu pasi. Donki amanai alingi bango te tanke Mardoshe azalaki muta manaki kotambusa. Ba Yuda nyoso ba utaki Babilone. Ba zalaki na charge ya manai bien aimé. Zamba tele misa kaka mutu moko. Kaka mutu moko wana. Bango pe ba tele makipona kubundisa ye. A tele makipona kubundisa ba Yuda. Mukonzi zeskese akendo kozwa nani? Akendo kozwa Esther. Mwanan kazi bien aimé ya Mardoshe. Alleluia. Amen. Toke ba bien aimé ba simba ka songe ya mbelite. Soko simbi mbeli na songe na yango kozoka. Soko simbi moto lituka ya moto to resho. Ezali kopela na tango yo tselo boko na yo. Oko zika bien aimé. Eza na moto mususu soko ziki yango. Ozali na kisi oyo kosilisa yango te.
Alléluia. Mabe ya mana pona Mardoché bien-aimé boma qui fait na bana na yelo kola Saul. Boko ki kotangango, alléluia. Nester Nef ya parti à verset 5 qui na 14. Bayuda tango ba mona ki Mardoché alongi, tango ba mona ki amana ye akufi, balobi ke siko yotoke ko sala massacre na biso. Bakendaki ko boma bato Azuz. Mokonzi Zerkese bien aimé bolingweza e loko moko ezali très dangereux. E sika bolingo ezali, alléluia. Bato bako kufa bien aimé. E sika bolingo ezali bato bako kufa. Mokonzi Zerkese amona ki Esther pembeni na ye, me bato mboka na ye bien aimé bakufa ki. Amen. Nani abomisa ki 500 personnes ezala ki amanai. Amanai abomisa ki 500 personnes. Ba yuda ba revandika ki bien aimé. Ba kene ki koboma 500 personnes. So ki botangi Biblia na Esther 9:5 tina 14. Bo kene komona yango pona zokata yango. Bana ya Saul kuna ba gabone ba lobi. Toko boma bango toko diembika bango. Awa pe bana ya amana ba diembika ki bango. Esther kuta loba ki ba diembika bango ata defwa. Aleluya. Et bien, oye kufi déjà, bazou ango ba diembiki ango ba diembiki ango lisusu likamwe sekisa kanga bien aimé to sala malamu pwete bana na biso lobi ba eritie malamu. Amen. Oyo yo mamo sala kanandako yango bana bako sala. Oyo yeah. Papo sala kanandako yango pe bana lobi bako sala to zala bekizampler. Toza la lokola ba payete bien aimé, toza la bekizampler. Ata ba nomye yo mokozine sika songolo mpakala, bongisa maloba na yo. Tango zali koloba na muninga, zala na respect. Biso ba frike, tomona kangope awa, na bikolo, soki azali na biro, yo mutu oza wana komi etranje, azomona yo pamba. Abosa nike yepa liaka saladi yangai na bamboko yo. Amen. Lingata mozali ko bonde la nzambe, oyebizaka nzambe, pete nanga wana Mardoché azua. Mbongo nanga, povrete oyekota nanda kunanga, ezonga, ezonge la manai. Ngai nazo rekipere bagi nangai, nazo kotisa yango na posho, nom de Jésus. Amen. Amen. Makomi ezali koloba ba Yuda ba bomaki 500 personnes na mboka Zuz. 500 personnes wana bakufaki bana zomi ya amanai bazalaki na kati wana bana wana bangonde bato badie mbeli saki bieneme ba misuso ki bakundame soki pe babua kana vale kumwe soki batia wapie me bato batanga awa ezaka kabana ya amana tika kenzamba lola apambola biso. Nazo pesa maloba epa ya mama vuvu, mama luvuvamu kisi, abonde la pona liloba na nzambe pwete tango na biso, eko kinzamba lola apambo la biso. Merci mama Makese, merci kuna liloba mwoto ya umemeli biso. Merci mama Makese pou la parole pisante que vous nous amenez. Que Dieu nous Papa, yo lingi biso mingi. O lingi biso papa, ko leka biso moko.
boningola yo yango ezomonana na ntongo kaka oyo ozolakusa biso tozolongana bambeto mpo tozala na présence na yo ozopesa biso bilei ya motuya oyo mingi na biso bazalaki na mposa bazwa yango bazwi yango te ozopesa biso bilei ya motuya oyo ezokotonga mpo moi na biso oyo ezolendisa kondima na biso oyo ezokolisa kondima na biso Papa, tu le dis merci. Nani a kouki kou pesa biso bilei oyo. Mingi yo bayebi bilti na bilei oyo te. Bazo sepela na bilei ya mokili oyo. Tango alie fufu, alie kwang, alie fumba, alie makayabu. Ameli masanga, ameli machi, ameli mapanache, amonike. Alie bilei, amonike. Azana fete, alie basoso, alie bakamondele. Kasi nzoka bilei ya bilei. Ezali beli lopa na yo. Oyo lobi ke muta ko vivre kaka na lipa de. Amen. Kwanga te. Kasi na li lopa na nzamb. Papa, merci. Pona li lopa ko yo pesi biso. Kati na li sanga ko fuka. Papa, to tonji to kumesi yo. To pesi teni ya zobi na mumu na yo a lobi ya mingi papa. Na tina na kulendi sa. Biso na kondima. To zala lokola. Sabulite. Pour la condition qui malédiction à l'ibontana et l'élo l'ibontana saoul et qui cala et katana moi comme moi mais c'est mal ou ya boucana ma quoi à tenir ce ya saoul ma si la qui pour la minima de ya saoul pour nous appeler la mouya son gabisson ya ou tous à la nama de l'olengue à la télé pour la saoul nous appeler la vie moi tous à la pète le cola à mani Amani pe motema mabelo kunya koyina baninga kozanga bolingo ayeko ayeko niendisa yena kotambu na ye moko asalelaki mardosie yango oyo nyonso asalaka mabe azoma kakaka na mabe na ye moko balobi na biso ya na proverbe moko kotia motu ya moninga na nzungu ekoki te ya ye moko ekokota motu ya mani ekotaki na motambu na ye Nzambe na nguya sali la biso. Banguna na biso bakota na mitambu na bango moko. Bakoya na bapropre pieji na bango moko. Obazotela mela biso. Obazotela mela bana na biso. Obazotela mela na makota na biso. Oyo balingi biso tozala na kimia te. Oyo balingi biso tosala te. Yawe bakoya na bapropre pieji na bango. Lokola makdosi. Alokola amani pardon papa. Bakusa bango nyonso na misala na bango na kombo na Yesu Masia kasi biso tolingi kozala lokola mardosie na mwana wa Ester obazalaki na bolingo obabikisaki libota ya bayuda obasalaki makambo ya malamu oyo bazalaki na misala malamu yango mpe biso tolingi tozala ndakisa lokola mardosie na Ester papa merci eteni ya libwa na biso toyoki toyoka na kopwaka te kasi toyoka na kotia na misala mpe komema sango yango na baninga po te bakango na mabe na liloba oyo po te bango mpe bazala bato ya mitema mabe te po te mabota na bango mpe ebunga te lokola libota ya amani na libota ya saul ebungaki papa totiki resta journe na maboko na yo papa sunga batela yesu masia kolo na ngai esika oyo bato bazali kolela yamo yo nde mopangosa bisoli pangosa bisoli nzambe na libota papa oki eza kaka papa oki te mabote boye na mokili mobimbe ezolela nzambe na nguya papa tika te yozala oyo kobongisaka mpo yonso kobongisi moko te swa kobongisa lokola yo mobongisi moko kaka leki babongisi nyonso eza nde mo yesu masia bongisa mabota nyonso ezolela papa na kombo na yesu masia papa loboko oyo na nguya ya gerizo etouche mpe babeli lokola mama na biso suza na mama na biso manzamba yawe touche yawe ezali kaka bango te me na bandako ebele na bokito na banzela na bazamba na badeseri bato ya maladi batondi ntango nyonso tozokaba bamokaka epai na yo jova rafa lete kigeri papa gerizo ekota na babeli kolo moko ntango ozanga kotonda yo lokola lodilepre bazwaki gerizo 15 kasi moko azongaki mpona kotonda yo mpe papa na ntongo na lelo soko kangoli moko ata okangoli 20 moko ntango kozanga mpona kotonda yo mpe biso mpe awa mpona kobunga
kanisa yo kotonda yo na ba oyo nyonso yo kuye pesa lobiko kati na mokolo na lelo na nkombo na Yesu Masiya e Nazareth totiki bandeko bake na ba rendez-vous ya bopitali ya leta na nzela mikanda na makambo songolo ya bafami kapazala na bamolongo na kobima kozonga na bango ya bolusa eza nde yo Yesu Masiya nzambe nangu ya nzambe na momoi na kabili sangu ya kufukama na maboko na yo kama bate la bomba biso bomba bate la mabota na biso esengo na biso kimia na biso tangu yozo pesa kimia kati na bana na biso makoko na biso mandeko na biso kati na mabota na biso tangu kuzana kimia biso kwete kuzana na kina nesengo tangu yozo ya kuzana nesiko mpuna kwa adore yo mpuna kusale na yo nzambe Papa tombe sa biso na mo epi na yo poto bunga nzela te lokola amane poto bunga nzela te lokola sangwe nzambe na bikamwa salela mama moko na moko fungula makambo ya mama papa moko na moko kati na lisanga oyo tolingi biso nyonso tosalela yo nzambe biso nyonso yawe totelema lolenge banzoi batelemaka mpona kwadake lolenge banzoi batelemaka mpona kotonga miele lolenge mpe biso bandimi biso bana na nzambe biso lisanga ya kofukama totelema mpona sango malamu na yo Yesu Masiya papa merci tokabi reste à journée dans ma boucle là yo tout le temps la coton là yo ensemble ce que pensi mi so journée à l'homme tout le temps merci pour la coton pour la coton là yo et la coton pour la kitchen à mon continent yo to sengi bongo na kombo susute kaka na kombo na Yesu Masiya de Nazareth ça va pour moi et à solo ya mutu no bibi so nyo so le pour la moto moko merci Seigneur Jésus Christ de Nazareth merci Seigneur Jésus Christ de Nazareth amen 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 Bozomo na balingami na zovanda wana pona kontrole na koma kosala mingi ba audio pona telefoni oyo na koki kosale la video eza telefoni sikoyo na koti laka na lini. Na yango boyoki mabe ya mana na ya saule oye bomakili bota na bango mobimba. Oye zali toli nzamba salanga ngolu ya kopesa ka toli na babuti. Oye ako yamba toli oyo gloire à Dieu, oyo pako yamba te nzambe ya lula abate la libota na ye. Memi nga moko mama kiesa na yamba kape toli oyo na esengo nyonso. Pwete tango nga na amvanga na pesa toli, nga yi moko na mi pesa ka deja toli na yeba, Nini nga na koyoko sala pona libota nanga ezala malamu. Nzamba lola apambola biso. Bye.